Jelio loyembo miutina motema nabo jelio loyembo nanga yoka kolela nanga mwana na yo nabo jelio loyembo nanga bolingo yangai mwana losambo nanga na bonjelio na bonjelio loyembo miutina motema na bonjeli nga makambo to mona pa Judith yango zo pousser nga na tala bulletin de paye na yo te nga na vivre te mbongo moko mais Judith bijou bijou na moni décoration ya ndako wana Mercedes mo a première visite au tambo nango non faut la mona pesi pas il y avait 12 ndako j'étais bijou à côté de l'équipe ba super à autour il y a 20 super j'étais à soumis deux terrains avec ça azaka wana chantier bat baso tonga bango ana poto be ndako ba nango ba sombi yango na l'état na saleka équipe obokendaka te ngana vivre te il faut la sanga mbongo wana place kendaka V12 parce que bozo ça la place moko na mobala Judith te baninga après ba dépense ba facture moko toujours futa awa bango ba futa ba facture moko normal oya biso a mignololo na mignololo et puis après avoir ko futa on otikala na une livre 99 pour regarder carte na nga propre et puis quand sur l'état ba nous a suit na treka na une na ndambu une livre ana et comme même pas $2 tout le monde mignololo ya ba facture il faut ici là pour ngana mona facture bité de peine kola la terre papa kola la terre oh c'est normal ngana tika na 199 balinga so ba si facture ba pose d'abord ko ba facture a autre ka na 3000 4000 na ta banque 5000 au coût, tu n'as pas, maintenant 1000 pas maintenant la fin de son banque n'a raté. Ah non, il est normal. Il est normal. Donc, il y a l'accent à l'habilité de pain. Naïna monango. Côté l'ongino de Tawanate. Mami n'a pas bien. Yo sala va te pour il faut le capo salade. Bon, yo kopé ça nga faute. Mana sala ka full time. Yo bi ba loi ya poto. Soki boza en couple faut binomi bale bo sala pour équilibrer ça. Ngana sala ngamoko yo linga ko sala te. Na problème ko. Ngana sala full time. So na futi ndako. Na futi ba facture na longolia ko lia siko o faute ni no pesa luka musala pour épolenga. Yo bi ke bana ba sala nga césarienne mono ba changa tonga mukongo zo simba. Bosko yo musala
Mami. Biso ato ba Mami. yoka. Ngai na sala ka musala moko na mwasi ya papa Charles Juju Lokaya. Yeba bote na césarien. Mwasi na ye, abote na césarien. Musumba, mwasi na ye, abote na césarien. Mais asala ka kayu, to sala na Maurice. Bonzo gani. Te na otali so, yo ndo sa goyi goyi. Nga na sala ka na mwasi ya Charles Juju Lokaya. Mwasi na Musumba, oyebi ye. De ye musomba na yo. Musumba, tawo balanga Musumba. Ye musomba wana eza ye. Mais maman, ko pesa nga faute. Bon, je dis ta que ça na bino kuna. Na lobi. On dit que comparer ngai na vie à Hervé pour nous comparer vie na ngai na Hervé. Pourquoi on dit que comparer vie na Hervé? Poser question. M'a posé. Yo ga réponse. Pour ça la musala moko. Si ko le ça musala moko. Nenge ya vivaka ezweni na yene ba dispatcha ba dépense na bango intéressé ngate. Naza fier yako. Tala mami ngana nyoko maka na to sate to la banzala. To liaka. To futa la facture, to somba ka bilamba. O to tika na mwa muke to tika mukolo yo za musalo bandi ko epolenga ndoko mona changement ko bana ko tika la pena ba 500 pounds na carte na yo. Tant que ça la tête, on va tika na ba 1 pound. Na mono za problème spirituel. Mais si bilité ne paye na banoye la ngai. Na ko pesa na ko kombelo monta na zokate. Oyebi no d'ailleurs. Pesi pour mona no ya moi ona ko ya nango bona ko bombela. Moi no akamno so tolobia. Likolo nango. Na bakisi oza ba problème spirituel. Ngai na problème spirituel. Ngai. Sur ça problème spirituel na éviter. Na éviter nga sur na cause un problème spirituel. Pour nani? Pour oza molimo oyo et mambo et ils ont se évaporer boyi. Mukolo yo kozwa musala ozo sa pe full time. To dispatcher. Na ita kana fanda. Yo bo se te ngaite. Tu ko se ngama ka ngaite te ngaite. Na limo comparanga na Hervé te. Please mami respecting. So comparer na muninga na mobali ozo manquer na respect. Na zo comparer pour l'action que oza incapable. So to luli Hervé, zo bilamba kende comme deuxième fois mais bozo comparer na Hervé. Ozo comment comparer na mingi, c'est quoi ça? Tu me manques de respect. O sa izua. Nga sa azwa na kufa nous attention na AVC na ajo na sa azwa te mais quand explique ka biso doza makambu na moni spirituellement yo za problème ya mbongo et c'est vaporable na za na problème mbongo na problème spirituel mbongo te jamais kosi la futa ba Fatima kama nyonso un point un trait si so link to kabla dossier mambo ya pete ndiga linga o kabla dossier. Il comme casse ba biso que zoko kama mambongo obandi ko ganga loko asopeloni nakela mais makambo on pas Judith non tikolo wa makambo te Je ne sais pas va na page Judith ndo pexote kini no page Judith ki fa na page ndako leta ka ndiso suza ndako leta bundeni ya bawo za bongo mami na ko sitala yo za sipo que no check yo zu su mama te pour me créer comme ça sous maman. Si on est sous maman nanga. Ce qui première dame azali. Yo première dame yo nyonso yanga. Yo. Denis Nyakero. Yo. Denis Nyakero nanga. Yo kasine. Kaka Hervé ponga. Hervé. O comme Hervé. Ozo no tena ndoto. Kamuni esi la raté. Yo si ça m'a. Yo pesi lisa ko comparer na Hervé na lingite. Na ça oso ki sango mo na zanda. Na yiba. Oh. Nazo vivre. Et coquille. Nazo na poto na zoration fele. Ba moi na nga tanga classe ba à université va foutre bon. Moi je vais en Afrique pour la mire. Moi je suis en Europe, je vis en Europe. Pourquoi la comparaison est Hervé? C'est quoi ça? Oh, il faut que na vie na nini nanga. Oh nini? Oh, Hervé. Na zaki ya Pardon.
bosone na nini namonaki bino depuis wana ti bozoswana swana ti bokomi awa toswani te herve tozosolola na biso bato baswala basimbanaka boye mon cher ami tozosolola na biso boni okerabi ok nga azokende ndako biso toza na biso na banzela na biso nazokende ya ami na nga oyo ya Grenoble ya Paris aye awa azovanda awa kolo isi na sura na otango ozotonga ndako na lobi ozofinanga tikofinanga ofinanga ni ozoseksanga nafinuka nefeni oyebi masa na nga na solaka na Philippe Lubamba oyo ya azaka na Grenoble kolo société LJF asaka kare na baki obenga ye po na makambo ya carrelage po na ndongo ozo tonga ndako no oyebisa nga oyo ya kota chamsil tikofinanga respecte nga ozofinela nga olongo oyebisa nga nini ozofinela nga nini nazoyebisa ye makambo ya carrelage ye ozofinela nga kamu bokota na déposé bino Philippe azaneka kawa yo fe c'est bon ok na mon cher azaneka pemena to komi na biso nga to kuta lobi na boulot ça shift ya yani nga na ko banda lobi 10h à 18h yo na shift ya yani oyebi shift na ngati to no shift mo lobi hein tozaka noka shift moko kitoko mon cher biso to komi na biso pembeni t'inquiète pas mon cher ok bon nga tiki bino à suivre V12 Nina naobenga yo te nini yango occasion mpena yango emonani na miso herve mpena atelemi awa na sololi na yo osolola na moninga abranche yo otiki herve akei po ani abranche nga nani naofinafina ozorevesenga liboso bato ozofinelanga nini ozofina yo mbali boso afina yo banofina nga nde po herve abranche nga nani abranche yo na mosala na deuxième caillou boni boye mamiko napekisaki yo biloko tasoza mwasi moko ya basse classe miso opisaka na yo miso opisaka na makambo na yo na ngai te yo oza na eloko te oza na eloko te me olingi komisala minene ozovimba majunda ozojundela nani yo majunda na mboko nde tofandi awa meme mundele ye moko anglais ye moko aluka connexion soki mponi basala Ingrid po bato bakotaka balukaka misala mpona nini eza connexion ne mijo bisenta o wana oyo kima wana balukaka connexion basesaka bato connexion parce que yo mpo boconnecte na moninga na ocongolais olingi osala majunda minene ovimba yo moto wa moke olingi ovimba likwa nini nzombo nalata mai wana eloko te moninga ye yo orgueil Bible lobi l'humilité présente la gloire au milieu na boso moninga a branché tozi gloire moi mbala za ndenge ni yo moke noza maka minene sopi ya ndenge ni moi je comprends pas soki ngai moninga na ngai azwa na mosala ya bien nakotuna ye nakosolola na ye atianga na temps boni merci nozosenga na kabelo mbongo merci buto kosenga merci ye wana apesa musala okosala deuxième caillou merci na okoprofite na eloko wana te koprofite na phrase wana te yo lingo kangakanga maloba non tika ngai nakoloba nga na finaki yo boyakiti boni koganga boye boni koswana boye na nzela bo non tozosolola touti awa touti otala ami moko awa makambo eleki na ndako na ye kuna elekeli biso ngongo ngai azoyoka ti kuna nayoki mongongo tozodiskute makambo eleki biso toyoki kuna oyi le monde méchant le monde méchant mpona bino nde booswana na nzela vraiment namoni le monde méchant le monde méchant yebisa vérité ozoswana sanga mpona okai mongongo owangana okomi le monde méchant natuna o bososwana olobi te le monde méchant
Tena linga yeba ke yo zo soin sanga na. Oh, yo no so isinga te. Ngana soin ici. Oh, boni. Yo zo bana na zani loko te. Ngana oloba na ye, moninga na ye a branché ye, azwa deuxième caillou pour que le kosa mabeza. Mabeza. Mabeza ta. Azo vimba lokola nzombo na nzumbu. Moi ça zalaka boy mabeta. Orgueil eleki mobali na nga. Papa yango wana ndo zo bazo. Tika toloba po Zonga ni na toloba. suri kama wana ucholoba lobi nini? Mami lo za loba nini? Fait de zo tala. Oh, mon Papa ndima moi ça zo lo yebisa mo baba. ako loka sonzo. Ba vie sonzo baze belé. Landa maloba moi ya moi ça lobi. Ba vie sonzo ba bien. Landa maloba moi ça lobi e ko ça lobi. Mama, mutu atelemi awa na misu na biso. Ça lokola ba tieli so mbongo likola mesa ya boko zwanga. Solo. Ya suku. Tuzo tamala makolo ata. Tuzo ko mbula ebeta zo ke wela bis. Mami. Comment mbana na koza fene ya bo? Solo la na ina ndako bien sur boko mina ndako solo la ne bien. Olinga toloba. Let's talk. Solo la ne bien. Solo la ne bien. Oui papa. Zuli Koukouma, on va te continuer. C'est quoi ça? Respecter ma vie. Moi je te respecte, tu te respectes pas toi-même. Mais yo ka conseil à moi sinon ça conseil moi pas bien. Il faut aider yo. Voilà. Hein? Parce que boye ke boye. Et lo kwa te me ka boye. Azo vimba. Là na conseil à moi si. Mami na fona? Ya na fona. Oh ya fona. Kena yo. Eh. On va se la tête. Lundo za suka ya musaka. Boni bashani. Uchi wapi? Service kaka mitelengano na zako leka. Nto mnena uche pa bebe bosuli na leka pe na tona uche pa chouchou na feza na conventry ale na l'équipe pa bebe botuli wana. Ndena ozonga tunanga na nini kabali so. Na kutani ndena mami. Na mobile ne V12. Ko swano wapi na nzela. Na zaki musika na yoka mungonga mami ezoganga. Ba oswana okaka na musika mungonga mami. Siko ba lo swele na nini. Ba oswana ne makambu mami kuna alobi na V12 asolola na camarade na a tune pour na musala deuxième boulot. So deuxième musala ya bupu so wapi na yebite. Siko V12 kaka ki gros boy ki gros do ata ne lo côté. Et bon ko swani sambali na nzela est-ce que zalaka? Et bon ko swani sambali na kati ndako te kana balabala. Oh, ezalaka te? Oh, andeni. Oh, bozo mbala yo kate. Balo bana zo kate. Imbala ko ba V12 wala kana wala za mkie wana. Ala fene ya li msala te. Ah, botika oloba. Bana ba oluka vi ba ko ba boss. Ya zala ka botika oloba bo ezalaka te. Yo ka nyoko ma ko la passe. V12 asala. V12 asalaka. Asala musala. Asalaka mingi. Musala sala. Ya moko mikie. Botika oloba bo. Asalaka. Un homme courageux. Siko yo zakana na ndako wana tangu V12 ya epolaka nyonso wana. Temple ngo ya combien na ndako. Na modèle mania zala wana. Mais bona pardon, atanga ku na balona. Na fani bwana na mobile te suka pesa na mobile bongo na roboya. Bino nde fo boye bisa mami. Nde pe sala. Po équilibre za na ndako. Hein? Ndeni. Ya ndeni. Yo le zo mami, abano sa caillou. Ya temps plein. Abuka la mkongo, ako ma stéréo. C'est pas de mobile. Ba mbibelo ba mobile ne fa lo, ba lesa mo na yesa famille na ye. Ah, to za la photo. Ah, to za la photo. Ba ba sina mobile fo ba sala. Na ba conscient no so pese bebe ba lukela ba lo ba la mami aluka musala. Yo teleme buku to fa na ndako ata mobile te. Kako mami aluka full time. Mami aluka temps plein. Mami aluka on solo ba wana. Ah, mami ko ba sa vie. Boni ko sa chez yela kinga. Yo yela kinga. Ah, bina yela to lamba ka biloko na somba to lamba. Yela ngai. Eloko yebika yangwana 2 jours ezebele na ozongelo yo kaisi na tali mami kuna pamba sina na yeli ne bino so bokundoli ya bien te bokundela modèle a fait 12 wana olingi V12 akoma muyibi na poto abeta kula o boniko bon sia yo ata ya kula ata ya post office
ata ya banki ya pamba na olaction mobali kala te ata ya bashaki ya kala na basaka bangulu ti boye bachange bashale etika boye ko yebi te ke pesa tozala calme ko botika V12 namba kaka olia tozala calme mami nde aluka nde mosala aluka nde mosala likoluka nde mosala te kende kaka ndenge okei please c'est quoi ça ozali na mobali moko ya mokuse eti okimaki epwani po bando oseka eti longa kuna mobali yango tomona akenda mokuse aza wapi yebisa kala te omona eti ye mpe susu boni boyeko boni zoba boyeko eza nini yango yo beni yango okotela mpe dezo bakazi boni yango nakotela ete kwani bashina sika na kanda okotela bakazi oyo za fene ya tika vimba kada ka mkena ake tombola sabisa bakazi mami pe basala mami ni osala te oyona ka ngumbe abuga mga wako masteri bonde Allô? Oui, allô, mamie. Bonnie. Bien, Yaya. Ah, bien. Yeah, tu vas bien. Vous êtes sûr que vous êtes malade, Benza? Yaya, naza bien. Naza bien. Ni nango. Vous êtes bien, mais baiti ko yebisa ngai mikolo meleki balawa baiti ko yebisa nga bamoni yo ozoswa de sambanda yo na nzela na balabala. Non, mais tant que ça on a balabala ko kansi ki mouvement na te. Baiti ça vraiment leko yanga akende kusona sa mubanda ba na éducation oyo zwa. Côté sa mubanda nzela ko ba nosonse. Mais quel que soit les problèmes, ato kangi na mwasi, ato kangi mubanda mabe. Mais moi, il n'a pas de là. Aucun homme à Naba China sait pas ridiculiser en public. Je me demande si mamie. Au fond, il n'y a pas de notice où il m'a camarade. Et n'a pas comment il fait avec camarade. N'a pas de notice où ça bien. Bien, mais na balabala ba ibike. Les qui n'a pas à son sumbani na balabala. Mais c'est quoi cette histoire? Nga kutu te ye mo mutabanda ye makambo kuswana wana. Izaki pena kusona pe makasi te ba mo pe ba semisi yango. Mais tant que vous avez évité que le monde aille là, vous savez. Est-ce que vous évitez? Si vous avez le temps de vous partager la Snapchat, la réseaux sociaux, la partager mon vieux, tant que là, pourquoi il faut soit le temps de à tête comme moi, les beaux, mais maladie, parce que pour voir aussi que tu as les réseaux sociaux, vraiment, d'inviter les programmes qui sont mal la bandit. Pourquoi vous en avez qui autant vous êtes dans la date comme ça, vous avez dit. En tout cas, tellement ça. On a beaucoup mis en l'air à la mission. En tout cas, si on a sur la bongo, c'est ça qu'on a bengi maman, comme ça, on a expliqué qu'on peut aussi comporter. Pour l'éducation, il y a plus sur le cours, ça doit comporter. J'espère que vous avez malin pour avec nous. Yeah, nayoki na ngai talaka tozapela bana awa. Nayoki kozonga lisute. Zaka mo ba compréhension mo boye ya kika wana mais sinon toza so bien tout sto bon c'est. D'accord, comment c'est l'éducation de maman? Pas tel un moti de bana nayo aux arabes, on fait ça pas en beauté. Bon hérite, avec un malin. Yeah, azutanga malamu kaka tiki na top na zo epekse mamba tiki na top na oyebate. TikTok. Non, moi, je regarde le téléphone à la sinon, vous allez bien. Les botana, pas une bouche à la bien. Non, ça va bonne nouvelle. Yeah. Bon, tout le monde a un connu, Mikolo pe belé boy. Ozo mona na te biso a ozo mona na te. Ata ko routine de la bas na ta bleu quoi. Moi ba misalo na jimi balawa moko na tongo moko na pokwa yo bikara na moi ndako pa moto somba na côté ambudi kuna na zoto ngango donc maman zoto vraiment na pesika na karito on a vu très bientôt. OK. Très bientôt. Merci beaucoup. Merci. Merci Yaya. Pas de problème. Oswa na balabala. Longwe na ndako ande to mesa na biso koyoka bino boyo oti ba oche bino ti na YouTube na ba oche bino ba Facebook. Ba chaka kebo musani. Sala te. Exemple yango opesa na heroic kuna. Déjà ce comment pesa ba conseil. Ya mami
ata yo mo vraiment o ka ku tende ne to yo comment ça pas ya na bino ya makambo sonte ata yo mo vraiment ya mama sonte ma boli so ka yo ki bongo beto maboko te ata mukete bana bolingo so so le yebisi za la ya balabala ndete wele kwa molingo ba shenge wana yango nini boy te ya boy za la te ya mama soni ozonga pa mama na bino pardon nga bien te na mbali nanga bokota yango te makambo na nga na V12 mutu akota yango aza te ya bolingo na biso ekani kaka mnono place ofani wana tikaka makelele obi obima ndako olobo ndenge naza bandeko te yo okoka na bijou na oswa na yo en tout cas Rite yo so na zio lelo ne na beta na lelo fona beta ka Rite na zaka papa manga na beta na misa V12 pona ka bien po so na beta te na ka bien te fona beta mo Oui, cher Pénamate. Mamie, attends, mon île, l'eau qu'on a au là. Bien, moi, la chambre la bombe, c'est la rayon de l'eau. Tu as échappé quand il faut ça avec moi. Au place, non, nous avons pas. Quand je vais vous faire un tout dans un bébé. Toi, moi, non, bloc à moi, nous avons pas de l'eau bonnie. Nani, mami, on a profité. Et là, quand nous sommes qui tant de côté, on a arrivé à Nzela pour ça la profiter. Au moins, il va que soit on a tout sonné qui na balabala, bachal la moni biso et sa propreté. Aux autres ça l'assemblée on dirait oye ba mode de vie na ngate, mais oye beninga na vivaka. Na lingi to vivre bien. Hervé na Judith ba comme on dirait occasion ya ba dispute ya biso mbalete. Tikangai na vivre ningi to vivre. Tikangai ne me pousse pas na koma malanda ngulu ya muninga na nga mobali. Te wana nde tukoyokana te. Atati mukolo Yesu to papa Simon ki mbanga bako zonga na mokili oyo ngana oto oyokana te tika ngana vivre na o vivre eloko sa ki wana sepeka monte ozo touchenga donc mwana moketi ozo touchenga o Hervé yeyo solola na ye ozo toucher te foye bangana sa mutalo lendo moi là je me respecte et je respecte aussi les autres alors que comme ça ngana comme loko a papier te ali mutu moko boya bana koloba na vie na ye soki ezalaki ngai te nde akomaki bongo te non nga na botami na mama Thérèse Biela Lando na botami na papa Edouard Kwanzambi baparents na nga bakolisa nga avec orgueil, aisance, respect ata ozangi sala nde toza nango. C'est ça un homme. Bamona ka faiblesse na ote bat ba faiblesse na ote ozanango tozanango te. Moi on m'a fait grandir comme ça par mes parents. Alors yo moi si quoi ko rabaisser ngaite. Mais c'est na sakiango. Ezapo na mona ki occasion moninga no azawana abracher yo. Combien de fois na loba mangambo. Donc na loba ki ango parce que ezaki na ndenge pe ya mabete. Yango na
niataki yo eza te ke nalobaki yo mpe liboso ya Hervé amonake nga na reproche. Non, j'ai pas fait ça. Je te respecte mon mari. Mais nasalaki ona ndenge kaka nazozota yo mpo ocomprendre langage nanga vis-à-vis ya moto tomonaki azali lokola sauveur lokola Moïse na biso na minute wana. Fais tous. Il faut to vivre. Toujours vivre. Il faut to vivre. Toujours respirer. Non. Toujours lire. Nous respirons. Toujours la vie. On est toujours vivre. La vie, to vivre. Toujours vivre. Il faut to vivre. Toujours vivre. Puis ce n'est toi qui n'a pas toi, tu n'a pas quand même. Il faut to vivre na poto to dondo to lata bilamba o mindele ba sali ba primi yonso. Tika vie à compétition. Soko lingo vivre, zo musala na zo bana yo sala. Qu'est-ce qui t'empêche au sala? Au bela mu Congo te? Dans le bien. Yo linga na bela mu Congo poto na ko kolona vertebra le tenga minga le okomi ko kene landa bana ba 20 ans ba fashion o ba nimisa maketu ngana yo na 70 ans kaka boy. Na ko bebisa mu Congo na ngate. Papa. Obebisa mu Congo te na 70 ans pe oza soupe boto comme appelle papa. Ah, oyebi ga bien. Ngana 70 ans oza na yebi na force. E kozala. Ngana na le bibo ya oza penser ba futo mbongo na bibo papa. Yo kanzanga siko na ba 60 ans na lembi. Ozo s'attendre na lemba. Yango to sasanga misala na double misala pona lemba. Oza na projet ni. Poto na ko lemba na vandi ya le yo comme vivant. Yo mta boso mboko sa msa mi balé. L'homme mangera à la sueur de son ngana yo 70 ans boye. Maman na ban yaka nzoto pe nkuma. Oza pe fenea. Nana ngo fenea. Et ngana sala ka full temps plein zo be nga fenea. Fenea mon fenea. Ko tshanga tena koma na zolo. O lembisa nga na lemba. Na lemba pona ba nozala ko. Après yo mo ba na critiquer tout tatou ça ko. Po bino bozaka na langage wana. Tant to zaki ba gêne. Oyebaki teke na kokola. Mais tant on a collé on dira bossa ni que tant on a zaki gêne oyebaki ke na kokola. So tant na kokola yo na ko tika o sa yo so lemba. O bossa ni ke na bo jeunesse o sepelaka. O bossa ni ke na ba jeunesse o enjoyaka. O bossa ni ke na ba jeunesse to najaka na piscine. O bossa ni ke na jeunesse nazaka mobali. Bino bossa na bongo basi. Yango na ko bebisa mkongo na nga nokite ngana o 70 ans. Awa. Non, lo bano kate. Yo bima na ndaka mama Betty ozaki bo. Ozaki na force ozaki mama boso. Au fur et à mesure zokola makambo zokola. So ozaki na force. So basi bobosa na ngo kwa. Ndeto tandi diba na. Bobosa na ngo kwa. Ela rappeler lo mo. Kotanda diba neza. Donc ça tanda ta 3 ta 4 ans. Exactement. Zamba sali. Ozaka na nzete moko. Zamba saki autrement. Wale koma kisko problème moko sous teke po na limité. Et ça pour yo kendeki ko beta o tsebi loko no bo beta ka soki wana ya ikari ya 20 ans ya mona o souffrir ya autre bota so ça yo nga o beta bi loko na bino bo beta so là ba mo bala tellement ne o bimisa 3 ans ozano de fene ya tika zo deuxième caillou pozo bota no pe souter so no ka deuxième caillou ke naza mo bena tellement permettre na sala mo libanda mais kat bon ma on a eu si mais kat yo siko yo za chana na bilo on ali aparo olen olamine chana bilo on ali please bana ba fruit o dem comme ça nani nini kayo ngo bana ba dessert le na bana na fufu chana c'est mon please il a un dessert il a ma pomme verte na maison il a une pomme verte please Crite pas ça, t'es un signe. Il a ma pomme verte, non, yo nga na yo 70 ans kuma on a ça ba 3 kalori le. OK, te li ka do fa na 70 la totala na la sa na 70. O sa le boko baga bongo bossa ni ke na bo jeunesse o sepelaka. Boko baga o sa lemba. O lemba na yo. Ko bossa. Ko bossa na ganoki. Bossa na kina yebisa ko nzembo lwambo makiali. Ki mo bango no peza mabe po tikali kama be no kite. Non, ngati mo bangi ngana bando lo basu mingi de. Bengela ngai Marina Tireni Bongo. Abenga inga rappeler que Philippe Lubamba zawa.
moni Philippe Lubamba asala la business yo na zo balo ikama Philippe Marina turani bongo azotonga ndaku benga yebise ke Philippe Lubamba za awa kolo société LGF ya carrelage à Grenoble ba camarade no ba Philippe Lubamba baza ba société yo de l'autre côté parce que yo pour nous kata ba branchement ata pas Philippe Lubamba ngote hein na ko mana ata camarade Marina wana Alexandra pe mamaka ah yo zo boa Judith oh Philippe Lubamba quand on coupe ça Philippe Lubamba yo mo yo sali ni na vie to kufa ka boa tête de président eh la tigio moshna vanja yo bunda pamba Philippe Lubamba oyo pe oyo ko reprocher ngai parce que yo mto banai masolongo bani ba tonga ba entreprise baso sa ba entreprise baso bana bambo o a vitu zelo ko ya koloka na yebiti so ba loka pa mama na bango so pe ndini so pe mama wa bensa ba na poto comment ka la problème papa Hervé na maman Judith omoni mobali nanga V12 azaka vraiment mutu ya soni na makambo mpesa kosala soni te asala soni e mokongo qui se respecte ozoye bazalaka kaka bato boye akoka koya koloba obie aaborde mutu vraiment facilement ezalaka pasi yango na ye kosenga na yo papa obranche mpo nakoki kokosa te lokuta mabe te tovivre te toa na poto kaka mpo tozokaka malili tozomonaka mindele mais tovivre te il faut tovivre on asengi vraiment na bondeli mpe na komba yesu obranche mpona ye moko akoloba te nde soko so omoni nga boye eza V12 omoni ma Judith. Merci chérie. Mais mamie, chérie, normalement il faut faire la V12 non? Normalement il y a tout le monde qui appelle ça V12. Il faut y avoir un courage ou un Oui chérie. Bon, what est le problème mais est-ce que vous assure que V12 on a besoin de brancher dans quelque chose? So ko moninga na yawa c'est que V12 ayiti. Nga na ituze loko moko ba biso bat babale ba komi loko moko. So ki ya ko koloba tenga na ekolobela ye papa. So kutani kana musala wana ebo sala ka ba break na bino wana na ya repos. Solo la na ye. V12 ngai ye. Akoka pe mami. Parce que vio tuzomona o mami. Omoni ka mutu na jeep omoni mutu kaka otambola bona bambongo oyebi ndenge na sali pas mbongo wana eza facilité surtout via poto o ba salaire na biso o ekokaka te banda ko ba farti to futaka so mo mutu o se retrouver boy donc eza kwanga te via mignololo comprendre c'est un problème te mais akoka le mot très important chikicha c'est sorry maman moi je dis akoka te ndenge nini Mignolo, yes, mignolo, pour na se amoyo, pour zambongo, faut souffrir. Bibe écoute le bi, mobali a collé la sueur à fond na. Aza mobali aza na nzoto, akosala musala pe akokoka, akokatendeni. Tu veux dire musala bat basalaka, a osala na ye. Aza ndemo makasi na ye. Ndenge madame alobi, vie za mignolo. Mon amour aza alobara toujours aza sage. Il y en avait la sage, ou les sages, comme on généralise. Mais on se place à la fin, au salangé le romoko. Yomoko solo dans la V12. Yebise ya vianga. Ah papa. Mais tu sors de l'IA à Oyate. Yo sors aussi qu'à branchement, branché. Bon, on s'en est. Ozo mélanger na hôtel. Biso on a rituel na biso ya chikicha. Cha. Yeah. Chicha wana ilagisi esalama ndengo wana ya kwa amen. Ngana kasi oya papa emile ya. Yango wana ilagisi siko esalama ndengo wana.
Ça va, Christophe, mais maintenant, c'est En tout cas, mamie, franchement. Ok. Hein? Pas de problème. Alice! So oza na baproblème financière fo yebisanga nga moko te nga nazomona ngo logique te ke yo tozalaka no tous les jours mais mwasi na yo nde azoya apropose ke toyede yo. Hervé omoni basi nete toyebisa yo basi batondaka na bango te ata opesi ye bamillion bamilliard mokolo kaka ekozanga koloba kaka ke ezangi na yango. Mais en tout cas, on a un problème financier, tout ça bien, tout vivre bien, magambo tout bien. Quand on a un immeuble à 3 niveaux na kin. Voilà nous on a des bisioté, fallait ebisa yo. On a 4 bilanga. On a ba basala bilanga na kin hectare ya kosakana te. On a laissé la batu masango na Congo ti. Ah bon? Oh, papa. Basi na yana bi batonda kate. Les femmes batonda kate. Yo zo mona moi si moto yaki na nyoka na libala. Aye na nyoka, akoti nyoka na libala. Mais est-ce que au courant il y a ba immeuble yo zo ton? Oh, aye bita kolubate. Mami aza mulubate. Akolubate. Nga nazo vivre bien, naza bien, en tout cas ça va promesse na. Sur na ba problème financier mon cher. Exactement na wa yebisa yo. En tout cas nga naza bien, naza bien. En tout cas tout va bien. Naza bien. Très bien, tout va bien. OK. Nazo kende kutwa wa naleka na manifestation moko ya Gérard Kumasamba alobaki na lata pembe na ko changer lamba pembe chez yo. Yeah, Naza na salle na chambre na se changer. Yeah, omona na ba cardboard. Bendi omona côté ba t-shirt pembe. Tenga naza na t-shirt na ya pembe. Ozana na sac. D'accord. Yeah. Naza changer. Merci. Bon, je vais changer. D'accord. La pesi bino toko confiance pour aussi ça ko nazo ya kino ebi ke nazo ya kino calamité. Na surtout kitana ya Hervé. Donc voilà. Bon, OK. Conteneur réseau comme calamité na conteneur na tie biloko nyo surtout wana. Ko ça papa makaya bien, ba caro wana vraiment oya ba forum na komi na ba carton nango, oya ko na ba forum dans na toilette. Oya ya couloir na komi donc a sala elo a modifier te kazu ya koto a tie koto. Donc na éclairci na ba carton na tie conteneur je crois comme dans une semaine ils ont comme déjà. D'accord. D'accord. Yo ebi déjà na simba ko na peso mbongo pamba te sala ngom sala bien. Ozoyoka. Yeah. D'accord. OK, voilà na obengo simana ke na wa sala tela bino mbongo, hein? D'accord. Donc c'est 100 000 anyway, pour ça là. Chérie. Oui, chérie. Je n'ai bien monté à attends. Yo za mimi liko. Chérie, non, ça. Moi c'est un bon. C'est non, ça là ni kwa haya pas de problème. Ayo éviter. Kuna comme ça là quoi, na ça va ça. Tu veux bien? Comment tu t'es pas? Comment tu t'es pas bien? Voilà tiens les chérie. Aussi ma chaînette à $10,000. Ah non. On manque la caméra. Laisse la bonne canard. Tu m'as dit on a qu'à dire là. Ah. C'est là que Western Union. Là qui est là, elle a 100 000. Mais qui n'a pas la forme à Kaya Mbongo, il faut pas si beaucoup mais à niveau les temps. Ce conteneur est comme dans une semaine. Alors bon, il faut pas retirer, donc ça va dédouanement il y a un conteneur et puis comme ça me sala on. Donc faut n'attire la banque déjà. Juste en passant. Nakuta na V12. Mami aya kiawa azo se plaindre que bango bazo se retrouver financièrement te to aider. Nga nakuta na V12 ayebisinga que tout va bien bana mbongo kuto azo kutonga immeuble. C'est pourquoi? Chérie, V12 à Texara. Aïe, moi ça dit. Bah tu l'as. Ah non moi. Tu l'as mon chauffeur, tu l'as pas un mieux qu'une dame. Aina za video na sala TikTok. Yo!
Yo fo ba TikTok comme Natolia TikTok. Nani TikTok. Si o wa no kota ti na douche, o tika bolumbo zu TikTok la kisi. Yeah. Yeah. What is signification TikTok sur le mini? TikTok is it quoi Facebook? Tika koloba. Donc tika koloba. TikTok tika koloba. Mais bino bozo kini koloba kana na machine na wana tambola non. Irit, obi ke iPhone na zo ki wana na panzango. Et qu'est-ce qu'on moi si ça bon ça comme ça na bon papa bino onene. Yo linga bloko biso tozolanga na wana o etika linga. O eza mukepo na biso mbale, eze bele. Obi programme veut de la sakité. Biso ozolanga aussi ça on aéroport na o saka na ngate kanga. Keno ko chauffeur na tuni. Ah ya erni na chauffeur pe. Tiens la marque rêve collection mo moto bakasité. OK. kelemba pamba chérie bike na bengi mami to koto bili kemba na sala kana ya 1000 livres na 1000 livres pamba kutu eto liaka moi 20000 chicken mani moko boy alu balanga ninyo akoka ngote ngana kota na ngaya ba 100 livres siko e bon siko bebi zo ba ki bazabi auto na mbongo wa eloko ezate mami so comprendre kuna ki akoka ngo kota bitata ya 1000 livres pamba te eloko te fait ça mutalo kuta amuta panta akoka moi c'est na chérie moi c'est na surtout top branché je vais aller le commencer à aller sauter. Est-ce que vous avez un peu de vraiment. Il fallait écouter dans la comique qui ça pour brancher. Hier au de moi ça il y a pas ça. On a qui non. Yo yo yi baba voiture na nga bondenge. Comme ça jeep genre. Na so ya na kena tina na babon wana Alice Azali. D'accord. On ça combien de minutes? On ça combien de temps? Hein? On ça combien de temps? 1 heure. Ah d'accord. OK. Okanga nyanta. Nyanta ba. To liana na po na salle. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir moi. Mami, okende osani pas Hervé. Te répondre nga okende ko sa nini pas ya Hervé na Judith. Okende ko sona ba moni. Okende ko sona ba moni. Nga la tuni nga sko funa na ko ke kuna te disuti. Bonsoir papa. Bonsoir. Tu as besoin d'attendre tout sona maman please. Que nous chauffer nos qui comme ça sur balai tout bien là. Non moi tout moi. Yo kende pas ya Judith na Hervé. Na kende ki bon na boya. Okende ko solo na nini na ba. Oh, na kene ko so ba brancher yo. Po oza débrancher. Ba brancher yo. Oh. Donc nazali nzungu oyo bolambelaka soki baloso to nini po ba brancher nga na courant to na komi chargeur ya téléphone yo na bilongwa wako. Yo na fourchette. Longwa wa. Ba to pesa mona mama. Na bino longwa wa. Ba brancher nga na likamni et va brancher nga na likamni. Ba brancher mo ça veut dire comme mami na pexo biloko na pexa yo nga na yo to yo kana te pona makambo yo na bino longwa quitte ici. Ah c'est quoi ça? C'est comme moi na likamni ni. Oh na lobi na yo hein. Je t'avais dit l'autre fois qu'aucun n'est pas Hervé et ça osa ko humilier. Oh maman. Tu m'humilies puisque aza muninga mobali lokolanga. Bon mengoni ni yo moni aza nango. Azana avion. Te azana avion. Yo do moni bo mengote. Azana train. Aso azana ngabisa yo. Yo moni lo te. So bon alala ozaka avec de. Alala na mapata. O boni boyko vedu. Na chambre na ye alala likora mai. Kambo yelinga yango na. Singo na leblo na nza na ngaba. Na chambre na ye avion ekotaka. O bon se kotaka ebisa yo.
jet privé azana brancho li ba brancho to zo ganga lo zo ganga mais azana biso ke so to lingo ganga ke no ganga lu comme ça mbale ko to tanga ba j'ai vu mieux na vie on a zo vivre moi je n'en vis personne moi aussi je n'en vis personne mais il faut améliorer vie sociale na biso et vena jidi non même pas. Et ça, la question que va brancher, qu'est-ce qu'il y a? Tiens, mon mari, son ligne, yo so la sonité. C'est ton problème. Tu peux me ressusciter comme ça, il n'est pas élevé sans que ngana yeba. Je suis ton mari, faut yebisa ngake. Na okene pas élevé. C'est pas mon problème. Oh, faut que sur la marambu ya yo, yangaite. Ya yo nanga. My God. Oh. Oh, ba ki ba branché aux hommes. V12. Eh. Na tinda ki yo te okende pas arrivé ba brancher nga. Mais V12 na kele faut musala na sali ma que ça soit la dernière. Tu m'humilies. Oh, moi j'ai même pas. Na foot anda côté. Même pas. Na foot anda côté. J'ai pas dit le contraire. Mi bali miso ba foot abanda. Moi j'ai pas dit le contraire. Oli a raté. Tout ce que tu dis aux autres cités on a boy on. Oli a raté. On a des preuves on a makemba. Ngai ngombe. Nanu ba na futa na zana nyongo ya ba facture na mboko ote. Donc tika ngana vivre na vivre ko lukilanga problème te. Yo luka musala. C'est toi qui ne travaille pas. C'est lobby. Moi c'est relais mtoka mobile na ye. Ngana relais mtoki na yo na ko sala te po yo ko sala. Ta ba verser bokanga mana yango. Yeah. Ba verser bokanga mana. Sala te po yo banal ki sasa banal ko zwa charge. Donc comme la poto retina ngana musala. Na ko kene ko sala te ta ke yo sala ba kasi na bo kolongo ba kondu ya nzoto. O kene ko sala mongo po biso to lia. Et on va ko sala on jidi sala. Hein? Tika ko envier. Je n'en vis personne. Mais nazo loba. Na loba. Ba ba vivre. C'est quoi ça? Oh. Ba vivre. Musala. Banda ko sala. Ngana ko zwa te po yo za. Te soko zo te ko vivre be ponga na zo zo mbo yo ngana osala manda ko yo pe sala po o soutenir nga to za no dossier moko sala po soutenir nga V12 oh bino basi nzamba sa bino ndeni zo makaso solo sa moi site mais na sala kati na za fait mais je travaille. D'accord chérie. Tu vas me manquer hein. Ah monsieur tu darling. Je t'aime. Okay. C'est que yo ozorambo on peut ça passe musu. Na ni bomanzoto na kufa. Non, o bomanzoto, ava bomanzoto, te asa nzoto na. Etalié. Oh. Yo ne sa nzoto na. Ça moko zo comme ça mona ndaku te ba lo baba. Na komisa kalango. Na komisa. Oh, tu cries sur moi. Pour mona qui peut payer. Mona qui peut. Gangala riti to leki no mega. Na ko basi. Kaka bino batu okotisa ki nyoka na ndaku. Kaka bino nyoka ya kosi yo. Okotisi nyoka na mulimu ada, na mulimu mobali. Omemi nyoka toye na se tolongwa likolo omemi nyoka na ndaku na likolo na se nzamba bwaki biso na se tokomi na mokili kaka bino basi yoka kaka yo muto zoya ozokotila na nyoka o interpréter bible bien te zela omoni biso basi kaka ndenge tokotisaki nyoka kaka ndenge toyoko bimisa mutu tomemi nzambe kati na biso nde eko délivrer bino bamibali oyo tokotisaki na nyoka okomprendre nango sikoyo okala nga moi site na memi yesu na nzoto nanga pa délivrer comme ndenge ozawa na bien kaka biso mibali malgré zemi ya yesu eyaki na molimo santu mais du moins eza transition mobimba moi ça comme na zemi c'est que molimo santu asendaki ye na ndenge ya molimo santu no ezali ba planta mais moni que bible yo bien bien te yo to kizi popo yo mema mwana il faut ngai na peso mwana yo kana emission te yo na lobi boy loko akize biso basi ke toyelaki yo nyoka na kata ndako biso ne basi nde toyoko nyata talon ya nyoka po yo za ndenge za yo te mobali yesu azaki mobali yo memaka mwana ngala mema ona libumu yesu azaki mobali soki mobali te nde bobozwa nde mokilo ezala sauve te mokilo ezala sauve na mobali ezala sauve na mobali pe ezala sauve na mobali moi si soki moi ça memaki moi nzambe te pe oza saint esprit mobali nzambe mobali yesu mobali c'est quoi ça oh on dit
Tiens, regarde. Non, la pipine, non, regarde. okeli ya kuna longo ya biloko bokeli ya kuna bokende na sala manger kuna bokende kuna na cuisine sala manger za Yaka na yo, yaka. Mais caca. Je peux manger ici. bah